Bokuta ni ya gouverneur ya ville province ya Kinshasa, André Kimbuta Yango, na bana kini ya propre ezali kokoba. Après Kanluka na komini ya Ngaliema, André Kimbuta akitaki na Changu samedi 31 janvier o eleki na terrain municipal ya Masina bisika wapi bakinwa bayaki ebele koyoka message ya autorité ya ville. Gouverneur Kimbuta abandaki na kwexorte bana ya Changu na kokiltive esprit ya paix, patriotisme pe bolingo. Premier citoyen ya ville André Kimbuta a profité na occasion oyo pour na ko dénoncer ba pillage et salemaki mikoleleki pe atalisi boni pillage ezongi sakamboka sima. Et Sengeli Boyeba que ba jeune sportif bazalaki ebele ba étudiant ba papa pe ba mama oyo batondaki pona koyoka message ya André Kimbuta batunisamaki ne Sengo na ngambu na ye pe gouverneur ya Kinshasa asepelaki na ndenge bandeko ba pesaki ye litoyi na bango pona koyoka message ya paix pamba te Kinshasa esengeli na paix po ekende liboso tolobi tibo koyoka je suis Kinshasa.